mbote ba papa ba mama bandeko basi bandeko mibali ba jeune garçon ba jeune fille o bolingaka mama ba couple mikolo to aka na système kiyoki kaka to na système kiyoki kaka ndeza ma evandisi masolo eloko mususu mikolo kiyoki kaka donc ba yoka tina matoi ekota ekangama bongo te vero mawete ma copine bongo te bayoka bamona omonde eza boye omoni papa ndenge eza na pouvoir omona kaka nini naza boye nazala kutu mwasi so natindi pesa wana mai na meloka mwasi abona pesa wana mama ekoservinga biloko papa biloko na na chaki da kuna na chaki da kuna biloko telemaka ke ezolia c'est compliqué ngani mama papa yo bolekisi kobenga ndamena otoka kobenga benga nga boye nini mwasi azobalo papa pardon biloko nyonso wana eyaka ntango yo ozodobe na mwasi bien te mpo na ebandeli ntango bolingana na mwasi omona mbai na ajogo soki azodobe nazoyoka gu nayoka bien nayoka sentime ezokotanga ezokanga kakakaka ekangi matoi gu lelo gu wana nyonso na mai ekenda wo mpo anini mobali akoma na ye faible mobali akoma soso mobali akoma moya koloba eza te super mobali ezobima noir abi mwa mwasi mosu ayebisingabi mwa mwasi mosu ayebisingabi maa bacouple nga loko omoninga boye naza fan club ya komela super ya komela makide mibali nga mpe nalingaka mpe nakomela ngo mais oyo yanga mobali banda to banda ata olingo ntango gu mabe solo mabe ntango obokonga se boye noir mpe nde eza boye nazoka nanga mpe zemi te nga na binzambe mibali bwana makambo ngai mibali mibali boyi na makambo nde boye ozalaki na bagrade lelo bagrade nyonso to ekweya kaka pamba boye bagrade wana ekweyi yo mpona nini parce que mwasi nyonso tu ndenga nayebi ko soki na butu bozalaki na gentil te ntango soki na moi bozalaki na gentil te na butu ntango bosimba ye mama sepeli aoki mpena kimia ye bango na ntongo achange langage omona kominga dadi mama na kufi okakomi dadi nachaloma osokola mpo anini aoki sentiment aoki bien metango ozokwa kookisa mwasi bien te oza oza eloko te donc fo lukomi tala malamu oloba nzambe nga nayokisa mwasi na nga so elengi te ntango tolingana mwasi azala kopesanga bagrade mwasi azalaka bimele oyo nayokisaki so elengi te mpo na nini omoni ke ntango mwasi ayoka so elengi te soki aza mwasi moyo ya malamu akoma mposa kosala rapport sexuel ekokima akoma ata asali na rapport sexuel so natika nga so eposa ngo eye moto azosala nga aza na ye te fomi natika omona ndenge ezalaka omona mwasi akoma otika ntango azotika directement elongine mpe komi kobeba omona bote ebadi kokima mpo anini azalaka nde so na sentiment te ayoka na so nini te akomuta baproblème yanga nomoni mibali lifo bobongisa eza vraiment obligatoire ntango omoni kozovana na mwasi na osanti ke ndenge na bandai kozala naza su bongo te en tout cas fo lata susi wana olobaka te problème nini ezotungisa ngo ekoteminga nayoka su sentiment te oyo ekoteminga appétit ya kosala rapport sexuel eza te oyo ekoteminga ke superme na ngai ebebi oyo eza na bato mosusu bayoka meme mabindi douleur azoyoka douleur wana ye mpe amesene na ye nango amesene na ye na douleur wana nde ye ayoka douleur amesene na ye nango amona ngango nayoka douleur atiki na ye mpe ndenge eza na ntango omona deja douleur wana batesticule yango nde yindisaka sperme fo luka ke obongisa ke douleur wana ezala susu te fo luka ke obongisa pour ke douleur wana ekima fo luka kobongisa pour ke douleur wana ezala te okoma à l'aise ozala bien na mwasi na yo yango wana bobenganga ma bacouple
na numéro wana benga na WhatsApp okozala jamais déçu na kopesa yo bakisi oyo ezaki kozongisaki mobali na ololenge ezalaki yo moto omoni wana premier hémorroïde ezotungisa yo faiblesse ezotungisa yo makasi posa ya kovanda na mwana mwasi boye posa ya kodobe ezalaka susu te envie wana ekima okoma kaka bongo kaka boye benga ngai nazongisela yo posa wana topesa yo bakisi oyo kosunga yo topesa yo bakisi oyo kobongisa yo yo mpe mama na ngambu na otala eske nga lokwa naza bo mobala azala so na mposa kotushe nga te ndenge azala so na mposa kotushe nga te bwamona nga na probleme te ta mosusu yo kozalaka moto te po mama mpe atiraka mobala auti mosala ye boye kutu pene obongisi elongi kitoko olateli ye mauvais bord ntango azotala bo azosepela ozopesa petit mais soki opesaka nyonso apeti tomoni ke mobali mpe azala nini obebisa nzoto ntango mosu na banduta na babiloko ebelebele mobali mpe ezokimisa posa omwa mpe mwasi epesa yo eza te yango namoni bobenganga partout esika bozwami yo moto oza na baproblème ezotungisa yo mobali tozalaka bien mobali kaka boye akima ngai mobali kaka boye akima ndako mobali kaka boye mituna nyonso oyo ozoluka mituna nango bengama bacouple okozala jamais déçu okozwa solution na baproblème oyo ezotungisa yo bakisi na biso ezali omoni nalakisa bino za mosusu naosala bakisi nazolakisa bino ntango bakisi esili mpona nini nalakisa bino mpo boyebaka babiloko nga naloba na bino eza vrai eza na motu mosusu azoleka na émission anaye na matière te maleki ntango oloba bongo ntango okoma yo bengi abengama bacouple mpona pesa ozo comprendre donc benganga ozo bakisi na yo nga moko elakomi na loboko na nga moko okomona kosepela kozala jamais déçu papa benga sombela mama benga sombela papa ozata na ndeko noyebi ke ndeko na soka osala kaka azolela eza na motu mosu elenge toilette bayoka yango su te posa toilette mais so ake na toilette avanda po asala yango kaka ezobima te akoforce ezobima te akoforce ezobima te bato bongo bazali benga mama bacouple benganga o ngai couleur na ngai ezalaka bien mais lelo na talanga mama bacouple nde naza talanga nde naza so na koti na monde ya maquillage imagine na place oza so na bima ndeni na koti bia na monde ya maquillage bazonga neti salon na biso je me retrouve ndenge eza wana na kepe na je me retrouve na bike lelo nde naza bona na besoin na belongi mosusu basala nga siko biloko talaka so na obima ndeni mpo nde naza bona naza ni maquillage ni crayon ni eloko kaka poudre nga mama bacouple bota kibungu yango nde naza bo eza na lutu nango nakomeka yango nameka yango na misu na bino poke bomona yo moto otiaka tembe biloko wana eza biloko bokoko te boye yango oyo bomoni yango eza na kati ya kibungu nango eza na kati ya kibungu nango dona ozwaka mwa ndambu yango oyo bozomona nazwi ndambu bomoni nazomona lutu nazomona lutu nazopakola na misu ya yo ndeko ozolanda ngai yo moto omesana nga wana bima bien foka fode te boye ominyokolaka nzoto pamba benga na mama bakupe za monjimi yango tala vraimen nabendi boteko nzambe puzo ndenge ebendisa makasi omoni na pakola ngo sur place omoni emelimba mo mai nyonso emeli motoko emeli mai nyonso donc nde na ntango boyo nakona ntina niovi te parce que natie bolanga okenda salon na biso je me retrouve mama Judith lokwa aza wana la chef 10 lokwa aza wana abike mama nde naza bolelo na ochange elongi nakomisa elongi boye tellement eza capable ye na makala domaine na ye wana akosalanga mpe bisala sala omonaka elongi ebiminga nde mosusu mais naa na monde ya maquillage te naopesaka aposa mama apesaka posa mama apesaka posa mama fo pesaka posa nde naza bona opesa petit maintenant na maquillage ni basile ni crayon ni eloko kaka poudre oyo nga moko nasali nazwi kaka poudre wana tie ntango natie ka bombala mona opesa mobali posa mobali aotala mbebo na nde eza mwa supu mais supu mona ndenge abe natie ni brillant
ni buyeni eloko mais na opesa posa sikoto na opesa posa bo mais yo kopesa elengi fo petika biloko petiki nzambe na nga ntango ozopetika ozoboma basolo papa ngu ozokimisa dikidiki ndeko na ngai luka otala eza na basi mosusu ekamusanga omona otamona nzela awa nyonso samapeke etondi na bapwala samapeke etondi me aotambola mpe moto abongo azoseka mosu azotambola ngo na mine nyonso bapondu nzambe na ngai bapondu elati na minu siko oyebisanga yo ozotambola ndenge na bapondu yo samapeka sopi nayeba te soki olingo osabisela ngai sopi eza ndenge na oyeba te soki olingo okanga suki kuna soki olingo ekoma rasta ti siko na komprenaka te ozotondisa biloko ntango yo otondisa biloko wana yebisanga eske mapeka nanu ntango etondi bapwale solo nini kunini oyo yango ezobimisa papa kolinga lembulwa akoka kunini basuki wana ezopesa gunini ndeko na ngai ndeko papa ndeko mama boza wana boza oblige ya kolandama bacouple boza vraiment oblige na kosa bino te landama bacouple ozwa lite ya pete mpona mambo ya mbetu ozwa lite ya pete mpona mambo kodobe obongisa mbetu pour que bozala bien na yo na mwasi na yo ozokomprendre pour que bozala bien na yo na mwasi na yo koluka okotisa désordre te vi basakanaka nango te vi ezalaka na brouillon te ntango ozomona kaka moto wana nzambe atie pembeni ozomona epamba lobo oyebi te ntango ozonyokola lelo abalaki yo amonaki ozalaki bien lelo bokomi ndako moko apeti ekimi akomi kobaye yo ozonyokola molimo ya mwana moto mpona nini kiyoki puissance kiyoki wana benga partout esika ozwami kiyoki eza deja na terrain kiyoki esi ebimi na moto nango ebimi na makambo nango donc ekosakana kutu te omeki mbala moko sepeli omeki mbala moko ozala jamais dessus bobenga ngai partout esika bozwami na baproblème na bino oyo ezotungisa bino nakosoutenir bino na bakisi soki bolina soutenir bino na priere nakosoutenir bino mpo ezanga opassion na ngai ngani naza boye benga na omama bacouple benga kolemba te so omoni obenga na yambi yo te na whatsapp na minti ata mosusu nazokipe mpo na mpe na misala ti komelanga ntango na wana kotanga na orépondre yo komelanga ata na facebook ya docteur Bobet komelanga ata na facebook ya mama bacouple omonanga na orépondre yo nazala na mpo na bino te nazala na vraiment mpo na bino mobali nanga tozalaki mpe mobali akoma mikinza soko bandi kobeta mikinza mama bacouple pui nzambe nanga chambre etondi solo mama mosu ayebisi ngai mama bacouple nayoka somo moko na biso mobali nanga paster atelemaka boye na chere nayokaka tui ebimi bato nyonso na église place nazalaki bayebaki te mais solo epandani siko nga moi place nazalaki lokola tovandani pembeni na bien nzambe oyo problème nini mobali asoni boye modeli boye benga mama bacouple okozala jamais dessus benga mama bacouple okozwa bakisi benga mama bacouple okozwa solution benga mama bacouple okosepela vraiment nazalaki na plaisir ya koprésente bino émission oyo avec lofundu na lulenda vraiment bandeko bapesa biso mpe confiance merci na bango oyo mpe nano opesi biso confiance te nayebi kaka ndenge ozala okobenga biso tokotekelo bakisi partout esika ozwami oza problème ya loposo ebeba yo oza problème ya bassin eza moke libumu ndikila olingi libumu ekita olingi ozwa taille ozwa forme benga mama bacouple okozala jamais dessus onga loko naza boye mbebo nanga eza bien te nalingi mbebo nanga ebonga benga mama bacouple okozala jamais dessus cancer ebeta ngai banor ebimanga benga mama bacouple okozala jamais dessus na baproblème nyonso oyo ezotungisa yo vraiment merci beaucoup na baye nyonso balandaka ngai tokutani à la prochaine occasion.
Bye.